TV. En tout cas, makambo e kosukela awa te tâche komi komata pona problème ya dynastie. Mais bawari naza na bino makambo, naza na bino penza tribunal lelo. Nayebi te ere bobengaka boza kofinga bato ba impoli. Boyebi est-ce que boyebi vraiment définition ya mo impoli? Est-ce que boyebi tina koloba ya kofinga ka mutu na impoli? To banda koloba na makambo impolitesse. Na koloba bino na boza ba impolitesse na ba numéro 1 impolitesse. Ko banda nanu na président na bino fali pas très impoli. Na lobi yango je pèse mes mots. Bino boza kofinga ba inosbi baza ba impoli. Lelo na ko banda kofinga pe fali pas impoli. Na ebite soki boko sepela nango, soki bozo sepela nango te, batu ya fali batu ya fere gola bako sepela na makambo wana te, batu ya inosbi pe bazo sepela te na ndenge boza kofinga ye impoli. Bino boza koloba fali aza père de famille. Et bongo frère aza père de famille te. Inosbi aza père de famille te. Boti kofinga kala mingi te mwasi ya inosbi era salaki absale abini auti kobina nzembo ya African girl yena inosbi baza kosala makambo na bango bandi kofinga ye. Soki babandi koloba penza vérité. Boko ki ko comparer mwasi ya fali na mwasi ya inosbi tolo banano vérité. Boko comparer est-ce que baza bata ko comparer penza mwasi ya inosbi rebo chulo oyo bocheye penza bochepe mwasi ya fali. Totika ba divagation na makambo ya basi ya bato. Bino nde bobandaka kofinga bato. Bozo banda bozo kota tina makambo kofinga ka mwasi ya inosbi. Ere ba kokotela mwasi na bino bombeme yango bosali yango penza nini bosali yango ba sujet du jour. Attention bokeba. Yango naza koyebisa bino mutu aza kotinda bino boyeba ke ye anano aza impoli numéro 1. Nakopesa bino pe ba preuve sikoyo kolakisa bino ke pourquoi fali aza plus impoli, très impoli koleka kutu inosbi. Boko bino pe bosala émission oyo bokolakisa impolitesse ya inosbi. Nga nazolakisa impolitesse ya fali sikoyo. Bino bolakisa pe impolitesse ya inosbi. Tokende sika pièce contre pièce. Soki fali azalaka penza impolite, soki azalaki poli, reconnaissant na makambo na Koffi Olomide asala ye, nde asala clique ya kofingisa Koffi te, boyoka ba audio eleka combien de audio toyoka epa ba anani oyo, Mida la Taylor na pesi mbote ya pasa, Mida aloba combien de fois ndenge ba audio bima ya kobanda kofuta ye, pona kofinga ka Koffi. Et puis mutu wana za poli, avec mutu asala ye, apese makambo alakisa evi. C'est ça pour Nabino Koloba, c'est ça politesse pour Nabino. Ça c'est manque de respect. Mutu oyo azana respecté aza impoli. Tokobanda Koloba ba vérité. Si kabino boye baki fali azalaka polite, azalaka impoli. Soki bozomona inosbi impoli, fali pe azalaka impoli. Aza kobundisa Koffi, aza kobundisa Koffi. Soki azalaki penza poli. Koma akoki kobundisa penza mutu apesa yevi. Batuna ki makambo ya Jibe mpiana na podium na plateau kaka ya télévision baza kotuna makambo ya Jibe atali montre quel sabotage kota la montre wana a saboter question o eza kota la Jibe eza impolitesse c'était tokende sika point sur point impolitesse c'était bino kaka makambo nyoso fali poli fali biso fali na biso yepe azana impolitesse oyo bino boza ko bomba fali azanzambi te azana ba erreur na ye lokola batu nyoso basalaka bino sika bobi miselanga pe impolitesse ya inosbi naza kozela année passée nini esalemaki nini elekaki na télévision pendant 6 mois impolitesse ya fali avere mwasi na ye Niki Menga que je sali à passa Barcelone mwasi boboto mwasi ya calme mwasi oyabi ko se respecter malgré ba menaça ye atika la calme Nati ndeko na ye wana soki camarade na ye azoloba il paraît que mwasi moko boya poseli yozemi mwasi moko boye yo na podium soi-disant intelligent soi-disant poli c'est comme si bosolola ki déjà autour otikala pe kotuna mwasi nini yango obandi direct makambo wana parce que oyebaki et puis oza ko dénigrer maman mwasi oyo aboteli yo bana na podium et puis oza koloba yaza poli era za koloba set mutu oyo abotela yo bana mutu apesa yo même vous allez même reconnaître na makambo oyo baza ko sala yo na vie bale oza vidéo ya coup sur coup
boza kofinga nga toujours nazalaka sala nazalaka nalata na ngai bozofinga oyo pe bokofinga kaka nasala nini bokofinga naza nakoma na nga mutu bofinga te na koloba kaka verité. Irene Mabwene na pesi mbote apasa sera boboto mwasi kitoko bwanware kitoko toza na Eliane Posho na niveau ya Irlande basi oyo bayebi baverité baréalité ya buzoba ya Fally Ipupa baza ebele na monde bamibali kombie bino bawari boyebi yango. Mutu aza kofingisa mwasi ne na public aza koboya kutu bana Fally azalaka na bana kaka mibale oyo alakisaka na tele pourquoi tikala alobelaka bana misusu te kaka mibale wana nde politesse sagesse ezalaka bongo botika na loba bolobi Inosbi aza impoli Inosbi aza impoli tokokala mingi te awo ezalaki fere lobi na batelevizio na weekend oyo auti kolobela makambo na ye baprouesse na ye bamakambo na ndenge asalaka aza kolakisaki aza le premier jeune ya kolakisa bato bilengi ya poto le premier kosomba 600 déjà bato bakomi koleka na tele ezala baken bambuta azongi ya sekwi on dirait faire gola sekwi si azalaki déjà ebembe basekwi si akomi koleka sika na réseaux sociaux asala on dirait aza kochola aza kodénigrer prouesse na baforce oyo faire asala mbuta soki yo osala pena makambo osala likambo nini miziki na yo ezalaki bamiziki ya comédie eza miziki lokola bafere te miziki na yo ezalaki miziki comédie ezalaki miziki comédie avec appui ya sele yo mutu asalaki ozala mais fere le premier jeune na kati ya orchestre ya bato ye azoloba ngo na kati ya orchestre ya bato premier jeune akumbi 500 premier jeune abimisi nzembo na kati ya orchestre sika mbuto oyo abimisa nzembo na orchestre ya nani fere makambo aza koloba aza korelate passé na ye eza présent ya bafali Fally lelo akomi kosakana na mituka parce que eza bilengi fere asala yango kala fere lelo asota makambo ya mituka asota babu ya mituka ya 4 pieds akoma moto akotonga sika babuilding fere atika bisengo ya mituka akoma na systeme ya building mais Fally aza nanu kosamize lokola mwana ya 15 ans Fally comportement ne na tele bokomona ezala na émission ayebi se présenter liboso ya bacameraman te aza na impolitesse arrogance moko boye liboso ya bacameraman na ye bajournaliste oyo alekaka nango ya bacongolais surtout un impoli se respectaka te liboso ya bacaméra wana bavérité eza fo tolobaka bavérité bocompare sika ndenge Inosbi ayaka na média c'est un jeune homme oyo azalaka kohera na makambo na ye Inosbi eloko aza koloba yango nde koloba na chaîne mosusu même chose akoya na aza kose respecte aza korespecte bakestion na déontologie ya kolobisa bato ya korépondre bato même chose bokotala fere ere aza kolobisa bato aza kolobela neti azalaki epa ya sango fere aza kose défendre bien azalaki epa mutu mosusu soki josta soki nani Willy Kayembe aza kose défendre bien avec politesse avec respect mais Fally aza mutu aza kosala tiaka maboko liboso ya bajournaliste na miso ya journaliste bo marque du respect bosala bomona biloko boye epa ba Inosbi botala biloko boye epa bafere botala biloko boye epa bahéritier et puis yende bo traité ke yende aza poli bongo bamisusu ye aza impoli Fally aza na baimpolitesse na ye aza nzambi te aza na badefo na ye lelo bokotelema bokoloba bokofinga bambuta bokotelema bokofinga bolobaki Fally alobaka français mie ta mie mais essentiel na monde oyo message eleka fere aza kosexprimer bien français na ye eza ya bino te ayekola yango na marque na ye pe aza kose défendre na marque na tomona ye na soki na nini na karibu variété elo moko na France wana alekisi yango français na ye bien bajalousie oyo boza kobimisa yango wapi likambo nyonso fere asalaka il faut boleka bocontredire ye pourquoi botikala jamais kocontredire Fally pourquoi botikala jamais kocontredire Fally fere soki aleki bokoleka na émission bozosala ondire boza kosepela nango mais na réalité moto oyo ayebi kodiginisa ayebi kodig deep akomona ke boyende kochola fere boza kochola fere sika ere aza kotinda bino
mukolo bogarde de la presse akoleka kopupola bino marque ozera koya kozongisa bino na nzela bokoloba administration ya faire eza bien te bato ya pembeni ya faire baza bien te pendant que bino pembeni ya fali boza kosala même chose boza kofingafinga bato bino kaka bino tu boza baimpoli bato oyo bazalaka entouré na fali ya créer bato ebele na réseaux sociaux mpona kofingaka kodenigre bato wana eza politesse wana eza respect envers baninga c'est manque de respect envers baninga yango eza komemela ye na ligne ya impolitesse naza koloba naza kopese les mots boza kofinga inosbi impoli mais faut kotala pe côté ya impolitesse ya fali epupa po eba yango nde naza koloba biso nyonso faut tobanda kobimisa babien na mabe ya bamusicien fali aza bon aza koyemba bien aza koexcele na carrière na ye mais soki tokomi côté ya bacomportement sika oyo moto aza koacquérir na monde eloko oyo moto aza koyekola na monde fali il n'est pas mieux que les autres ye mpe aza na français na eza bien te aza na respect te aza moins éduqué par rapport na bamisusu éducation nini ye aza nango nano scolaire oyo eleki nanu ya bato nyonso éducation scolaire nini soki batie ye na fere na fali mpo banda na inosbi côté français ya koleka inosbi éducation scolaire pardon éducation scolaire inosbi aleki fali côté français inosbi aleki fali côté anglais inosbi aleki fali côté swahili inosbi aleki fali soki tozongi tozwi su makambo toke côté héritier aleki na français aleki na charisme aleki na politesse na sagesse na maturité wana héritier so totie Fabregas aleki na français aleki na maturité aleki na stratégie fali soki azalaka na maison ya production te nde azalaka te soki fali azalaka na maison de production te nde toyokaka mpe fali te fali aza na chance bamema ye epai ya maison de production yango basalaka ye kaka asalaka neti ya neti soki asala nano 5 à 16 album tondima ye natia défi wana bato nyonso bakomi koloba bakomi kopesa de même défi abeta 5 à 16 album nga mutu na bande koloba makambo wana soki fali ye bon atia parce que makambo nyonso akobimisa mpe ezosimba te fanda nano zwa nano ta na yo ata 3 ans ya pamba fali bakobosana yo bavérité oyo nalobaka awa na média oyo ya Chronique du Net TV eza bavérité oyo doki oh, yo kipumbulu bino bavoyu badeleka ya fali epupa ngai nalobaka bavérité ezokanza na Suisse na pesi yo mbote bandeko na nga tu na niveau ya Brésil basalamu na bino naza ntina bafani na niveau ya Chili Argentine bino tu napesi bino bambote awa toza na makambo ya otie inosbi bafingi ye mingi te aza impoli bato baza korépondre te baza kotika le jeune innocent balume aza kosouffrir mentalement na ba insulte moko sans fondement yango nga na ekolakisa a plus forte raison faiblesse pe ya fali mpupa pe kolakisa manque ya respect ya sagesse ya nini ya politesse na ye envers bamusicien lisusu yango nde na ye kolobela oyo akomonake nalobi mabe etali ye me bavérité eza bino bokosepela na ndenge baza kofinga inosbi bolingi te balobela fali lelo nalobeli fali oyo akoyina akosilika etali ye botala bato nyonso balobelaka fali chaque jour soki inosbi aleki na réseaux sociaux balobaka petit ya impoli bolatisi ekombo ya impolitesse sans fondement inosbi aleki bino na politesse un enfant éduqué aza issu na famille oyo eza na papa na mama akoli na maboko ya bandeko famille mobile eza wana politesse oyo aza komemela bino na réseaux sociaux yango boza kocomprendre te tellement ke bokoli na bafamille moko mal éduqué bokoli bino bawaro bokoli na bafamille oyo ezanga orientation yango boyebaka te kosala différence entre politesse na impolitesse boyebi te ere moto aza kose défendre avec respect avec komipesa dignité mpona bino aza akomi impoli so lelo efo bobanda koyekola bamo bozwaka mpe dictionnaire bozwaka te ya koyekola bokoyoka pasi lelo tika partir ya lelo na koya sika kusiri kuna kobanda kobimisela bino bavérité ya fali
ba vérité ya Inosbi, ba vérité ya Fere na ba contre na bango boko mona sika ba Fere ba leki fali na musika Erichota na ba leki fali na musika soki ezalaki makambo ya media te nde Fabrigade aza kosasa ekosasa Inosbi toloba lisusu te parce que Inosbi apesa mpenza fali AVC apesa fali AVC akosakana te yango bomonaka chaque jour bawaro bazalaka toujours contre makambo ya Inosbi parce que bayebi ke élément dangereux na bango eza Inosbi côté koyemba sika bamekaka su koya te epai ya Fere batikala jamais kosala compétition ya koyemba côté ya Fere puisque bayebi ke mutu wana aza monstre aza génie côté koyemba c'était chanté par excellent eza te ke mutu lokola fali soki aleki na plateau na lobango combien de fois lelo bato nyonso bakomi bayoki baémission babandi koloba o nzoka ndeze koba vérité babandi kotala baémission ya fali nyonso ayembaka te naze koyebisa bino fali pourquoi alekaka na télé ayembaka te epuis boza koloba bamission nde basalaka baémission baza kosala promotion banzembo na bango te mokolo nini fali asala promotion ya nzembo na ye na télé parce que ayembaka te ayaka ndeka kocréer babase ayembaka te ayaka ndeka kosala babuzoba mais lelo toza kodécortiquer makambo nyonso lelo bokocomprendre fali yango azokoka te amemela biso tokosa 1 tokosa 2 tokosa gold boza komona eza kosimba te puisque depuis amaka mwasi basakanaka na ye te depuis asala buzoba na nkombo ya mwasi mikimenga Barcelone botala shiki ya fali ekoma neti satana babwaki na nini na lifelo huo satana aza kokwea nde fali shite ya nani oyo Nebuchadnezzar fali aza komibenga roi eza roi de Nebuchadnezzar akomi fou roi de Nebuchadnezzar est devenu fou le roi Nebuchadnezzar est devenu fou le roi Fali est devenu fou akomi kokwea bu na lifelo force na ye esili bakanga ekraka akoma kosila fali aza su na force te aza mutu moko bo akoma neti pine ezanga mopepe pine etoboka bakwado bamba place ekuta kokangeleza te fali asila akoma na ye eloko te bobangaka te bolobelaka ye bavérité fali asila fali aza bato nyonso bao baza kolobele bakima ye puisque bazalaki bakwado bato ndenge bakwado wana baza kotya bakokole pine sika chambre aire ezanga place ya konini esila mopepe etoboka nango déjà donc pine etoboka eloko eza te nga na koloba bavérité yango wana fali ye wana fali eloko te eloko un impoli moto asila aza na valeur ata moko te boko compare na Fere gola na likambo nini impoli lokola wana bokende koloba Fere fali Inosbi nde impoli fali aza impoli te aza komanke baprofil olomide aza komanke bajibe baza kolobele makambo jibe aza kotala montre ye aza normal etali bino na sukeli awa bokoyoka yango ya bien oyo eza konu Guinness TV check on est ensemble cha muntu cha nzambe